Voilà, Mokoloela Monabino Balandia Ngoma Prod TV, paix émission devant les Congolais. Émission ebetaka mingi ba actualité na kati ya République démocratique du Congo. Boyebi ete ndenge na loba na toujours l'heure est grave bande konangai. Boyoki makambo ya guerre ya est ya République démocratique du Congo ezako toka kase kotoka. Côté mususu ba volcan, qu'est-ce qui se passe au juste? Est-ce que zali libabe pona ba Congolais topé Nzambe kaka? Nani na yambeli bino lelo tozali na ndeko oyo bolingaka mingi boluksenga toujours azonga ndeko resteli ndeko mbote na yo mbote mona mboka Isaac boni santé na yo pe santé à République démocratique du Congo webi ke tango mboka ba mise ba yemba mosolo soki ebebi mboka pepe ba elongo tsadi biso toko za kimete tanke bandeko ba ko lela mabeza ndeko chilombo ko maîtriser mboka te ndoko mona ke mabeza makasi moi tous la kimia ezate ubanimba la moko na chilombo okolobate ba futaka taxe te ba futaka impote le kwande ko fayu la futi impote bazo kangaka e chaque jour wana kolobate na ebisio na mboka oyo soki ba ebisio kende ko fayu le mwana mboka président élu a futaka taxe te ba kosi mais ba kendo kanga soki nga na futaka taxe te ba kokanga ngai mais tant que moni ezo continuer ko sala au moins ba société ne ko sala ngana bikeza ba ini ya peuple congolais ba mutema likundu ndo mona ka ba ko sala biloko ne ko magaya non failo réalité non biso de ba biloko wana o ya biso eza ko trouver solution génie comme 700 donc souci na biso ya ko luka o ezali ya lelo ya kolia ekola masango komi combien 2000 3000 yebisanga génie comme 700 kasi bana mboka pe mboka e vivaka na ba impôt na tango ba citoyen ba ko futa impôt na bango et ya ko sala ke ba autorité bazwa ba initiative ya malamu pona kumboka ikende liboso soki yo congolais ozali ko miloba ete o ganyaki élection za ko futa pa côté ya ba hôtel na yo olingi ete Chilombo asala nini ndeko Félix Tshisekedi asala nini ndeko Isaac na ko biso loko moko to bimana yo to kitaka na ipeno ko mona batu mo ba ko zwa ticket 500 et a des taxes au bami tuke futa ka chaque jour ka 500 ba komaka 500 mutuka musu 1000 francs et a des taxes mbongo wane kenda wapi to ebite toke musika te to bimina yo lisusu omona bisiko ba kitaka ba parking bisiko ba kitaka ba fufu okomona batu mo ba de Gérard DG soki DG nini bazwaka ba mbongo wana mosana ngwe saka nini yango nde ko saka biloko mata te ndeko Isaac tika we bato ba kolanda biso ba bika ozo soutenir ndeko Chilombo na mabe na parce que so to landi logique des choses Congola foot est-ce que bilika mo lumière publique so ta na facture au moment na lumière publique snela yiba kabiso tolobi non tolobi ndeko Kabila ayiba biso pendant 18 ans ndeko Kabila ke sigo ndeko Chilombo mais fait changement salama ba lumière publique to futa kawana kende na biso tambola na nzela ya ba Lumumba ba université au moment bisika nyoso na ba veni molili ndeko Chilombo ko liambongo na yebi biloko wana tozana na opposition ndelelo ko ebisanga ke bato ba ko futa taxe futa makate te ndeko Isaac tika ndeko Chilombo na ndeko Kabun ba yebi kopo bango ba ko sala mais population ko tala bango 2023 to retourna bango na yebi ko sala motema mabe na lingaki o banda par ko remercier président de la République pour na ba décision minene o azui pour na est ya République démocratique du Congo yoki kuna ba tuerie katani état de siège et saliete ba rebelle o bazaki ko kota na ngambo ya Est République ba se retirer boni motema mabe na bino za ko continuer ndeko Isaac Mutombo na ko ebiso loko moko tango to ko loba ba guerre est si lobby na landi na information souci na moni degré na beni ba tumbi banda kuno o ebisanga degré ba ko kufa yo ko ebisanga o ebike yondo mutema mabe so bande ko beni ba ko lande mission bo ndeko Isaac ako soutenir Chilombo mutema mabe po bino ko kufa ya ko loba koto guerre sili o ebi eza souci eza pasi token état de siège pona ngana monaki yango tende sengeli ba instaurer état de siège pona ngai solution est simple to simba FARDC lelo bindeko Chilombo na course na makambo etali bitumba biso to bi FARDC nde akalikolo akeko defa bandeko a Kenya o baka mbangu makasi to na Jeux olympiques na biso ke bato wana c'est la Jeux africains o remona degré ba ko gagner ba ko so ba médaille nyoso awa na Congo Jeux africains kala mingi te o mo bato wana ba mbangu makasi ngana bi bango na mbangu na bitumba na bi FARDC azali pe expérimenter na o etali terrorisme ndima au moins yebisanga bitumba ni o bango déjà ba gagner à part ba mbangu ba médaille o ba soka ya or yebisanga bitumba ni no bango ba gagner tika ndeko Isaac plutôt il fallait to lobande
mbongo to futa bande kwa Kenya eza mbongo to zui yango to tiango na kata FARDC yebisanga généraux ni nozora $2000 na mboka na Congo yebisanga yi ajida nino azora $100 yebisanga na mboka na Congo plutôt c'est que et puis motema passe na monaki na ndeko Chilombo na mwasi na yeba telemi o biso to ko soutenir FARDC basu ba polo moko boy baté to ko soutenir FARDC non plutôt ce que ça qui pour na ko soutenir FARDC l'état na biso angaka sa nini abino to moni ba congolais pour contribuer pour biso so to ke ko tika to biki moyibi ba congolais ndezaka ndeko Chilombo ko zonga tie na poche pour atate ba imprimer ba polo l'état imprimer ba polo azu yango ateba bisika nyonso na ba boutique na ba coin nyonso bateki yango $1 ça dit congolais ne soka sombi polo wana mbongo wana ke na soutien au FARDC mais plutôt mona apesi nde ba chinois apesi bango cop ba polo ba keko koma FARDC fa bo ça biso soutien ni obiso to apporter biso kana munoko soutien FARDC et puis d'aider encore tabuso bandeko Chilombo na parlement na e ba keko sala o te biso ba député to $500 aux mois moko mais plutôt ba voter salaire ya soldat congolais na parlement biso ne pona soutien to ngato bimana nzela to keti na assemblée de to so kende te ça n'expliquer to ke inde ti na parlement to kangi ba député nyonso boko bimate soki bo voter misolo ya ba député te ya ba soldat te général moko a commis na 1500 soda wana peut-être oyebi ndeko izaki to chômage legi makasi na mboko Congo ndeko Kabila boma biso de 18 yeto legi ndeko Chilombo ye 2 ans demi to okende ka mingi te mandeko sila po ngane so toke na ba élection na gagner population yebi po batu ba ko voter ete oyebi to lobeloko moko ba système ebele o bango ba koyela biso wana eza ba système ya malamu te chaque année c'est là chaque année université Congo eko bimisa ba licencié ba gradué chaque année est-ce que yebi soki lelo na armée na biso ba teka sodo na PTT $200 ndeko Isaac na ko yebisa yo lelo to ya chômage ko diminuer mutu nyonso ko linga ko servir mboka na ye. Au lieu de que non, soutien FARDC, soutien l'évité, soutien FARDC. Félix Tshisekedi a commis le pouvoir, moins de 2 ans, Félix Tshisekedi a matissé quelque chose là-bas, a matissé quelque chose là-bas militaire. A commis le pouvoir, moins de 2 ans, a bakissé liba enseignant salaire. Boni motema mabe. Ndeko Isaac, oyebi policier moka linga mwasi nanga côté na biso. Oyebi ndeko Chilombo apesa bango promesse bakozwa $700. Ba policier moi si nanga kima kenda kolandana ya kelanda policier po ebike par mo bandozo $700 na ebiso ndeko Chilombo nde ba soda ba ina yo kondima te me ba koloba ngote po bakana sa drapeau ndeko Chilombo depo laka bango yebisanga teto ndeko Isaac yo namoni yo kana ba master ba soda te tunanga na master ba soldat ba policier ba FARDC na kana bango o ba uti ba formation libanda baza ba master na ko ebisa yo est-ce que bike no ba soldat na biso ba kana ba tenia malonga te. Yo quand tu bitumba au monde bitumba 5 personnes bomi sali bon non et tu peux faire de ça faible ça moyen ça mbongo ça tenir ça ration apparemment on a information na tango za ko ba été faire de ça dans sala le côté ba tie moyen te nazo signaler déjà qu'il y a plus de 20 localités au phare de ça à récupérer na Ndeko Isaac ngana yo to yebi ba je tic-tac. Tu vas biloko ne aka moso ande ni cede nan to yebi ngana yo menga na pesa information lobite na beni batumi bandako bakufi siko wana za batu mususu farde sa kenda kolala nana okosa nani ndeko Chilombo azala sincère na population aleka karandenga yaki na stade akesu na stade asengi bolimbisi ba congolais ngana yiba bino bokonzi bokonzi ozaka ya ndeko Fayulu Kabila pesa nga nazo kokate yo za cour constitutionnelle teo ekataki ete ndeko Félix Tshisekedi a gagné ba élection na yebisi yo congolais nyonso ebina mwana beba botami lelo bi ndeko Chilombo azwaka te atanga neto soto ke na mapona mingana ko gagner na yebisi yo moto nyonso yebi ke moto gagner ke zaka nani nana zaka deuxième mais to ça wana te to so évoluer to so kende no soki eloko solo yebi eloko solo ndezaka zwa sala Chilombo déjà réalisé nini oyebi osanga passe bandeko na biso IDPS tant bakoza fachi na diplomatie peuple a reliaté fachi na diplomatie transport passe
fachi na bandeko ya monga fula awa mai pasi fachi na diplomatie génie 700 fachi na kola fufu ekomi 3000 4000 mais tozokende wapi diplomatie ngo ya nini? Merci. Petit peuple en a besoin biloko on petit peuple a besoin alia azwa courant malamu aza na transport a bien atanga malamu akosi bana université o wifi ofele kena ipen so zo wifi. Merci Zela to pumba bongo te. Na moni image moko circuler na ba réseaux sociaux maman moko na côté guerre ezali aza kozwa mai akochela soldat o aza na bitumba akochela yango na kati ya gourde soutien au FARDC motuna na ngeza ya koyeba bino bandeko ya lamuka bino bandeko ya nouvel élan oya bino contribution ezali nini ezali kaka critique oyebi so toza parmi bato ya liboso ba jeune auto telemaka tolobi te to luka solution to banda ko ganga kala to soutenir FARDC biso to bato ya liboso bref ane solution na pesio clair ndeko Chilombo na ba député na ye ba député Kabila oya somba na mbongo leta andimi mbongo olie mbongo tsana musala ya kosala banzela ya kosa ake ya kosomba ba député ba osoki union salé asombi bango tokende toyebisi bango ba voter salaire ya mais soutien yo lingi soutien ndeni ba voter salaire ya ba militaire na assemblée nationale ba voter ba valider etigali sodo azanga pete azwaka $200 ngana ko senga mingi te soutien proposition de loi wana ba député la bino ya la muka pe baza kuna basala ba muke to ba muke biso to kuna ba muke ba ko ami balemisa to ba muke o eza nyoso ba député Kabila na Chilombo o asomba na mbongo po de Chilombo mo azana député moko te asomba bango na mbongo ya leta nde asala ba dépense wana nyonso andimi population souffrir soki azwi monsolo wana sombaki ba député tsango na armée na biso armée moko te kote mana armée na biso yebisanga pan to Chilombo asale lo bon na inane to tsaka inane bilan Chilombo na inane asali nini bekola malonga ezate maye ezate courant ezate kolia malonga te este eleki kuna tango Kabila. OK yo kasi konga na cité lelo pouvoir ya Tshisekedi différence ni ezali entre ba pouvoir mibale wa oyebita on atalaka na mapona mina monaka pano moko Chilombo atsaka ya munene ba komaka ya Shadari ba komaka continuité c'est-à-dire na moni changement te et loko te plutôt pas sinde za ko matali susu changement te plutôt pas sinde za ko mata na minute na ko ebisa pas sinde za ko mata changement za tende konanga kende oyebi ndeko isaki yo mutema be pona nini yo pesaka mwasi mbongo ake wenza iso papa mbongo ekokite ngai na pesaka mwasi mbongo ake wenze mbongo ekokite ngana oto samusa mo defendre ndeko Chilombo oyo ye ayebi pasi alipa te kabunda oyebi ke kabunda ndofana na kingabwa kota mai na catch moke pola banda kota mo yebisanga na mitso kabunda na position atela koma pembe amona na kasute yebisanga kabunda akokako bon tokena na pomona get désordre na mboka bango moko na parti na bango IDPS lelo ba misi secrétaire général Muso Abimi o ngande secrétaire général o bango moko basokoka kota ordre na parti na bango te bongo yebisanga mboka bakokoka makambo ya parti ko beta te parce que toyebi organisation ya ba parti na bino ya opposition ezaka na ba malette na bino moko ndeko resteli na biso yebisanga parti neza malette décider eza na kati ya malette na bino nouvel élan eza na malette na bino ndeko izaki yo mona mutemo zoloba président Eli Fayulu na ko ebiso ndeko na biso Fayulu bisika tout parti les implanté na biso zela siège ya nouvel élan na Mbujima eza na venir tozo kendete bon soki totu na hiérarchie na ngande ba ko ebiso OK eza place terre mais na ebisi yo boye ni yo mona mutema no yebike coordonnateur à la Muka le président Muzitu parti les implanté na bisika nyoso prévané ndeko Ngobila tolinga to sa Samuel mwa muke na yolo ndeko Ngobila tinda ba soldat gaz betama nebisio me soki eza parti malette mais tika bango basa biloko na bango biloko komi bosala loko begal to sala marche awa coordonnateur à la Muka Adolphe Musitu a organisé marche awa yo yebi bakufa makamba ba marche ku tutika na opo yebi ke boko kaka lisusu te depuis bokabwana na UDPS boko kaka lisusu te yebi tombo pesa bilili omona ndenge batu ba panzanaki batu bakufa pona marche ba mama bakufa o to sa kolela ba misuti lelo na bakundi bango te pona ba marche o soki batu ba makasi te bino ba makasi mais pourquoi kotinda ba soda
ndeko ngobila na mutema mabe mutema likundu atindi ba soda ba beti ba gaz ba beti ba balle réel yo bien ngote ndeko Isaac yo monde ozana oyebi na yo mozolinga noka osala sama po soutenir ndeko Chilombo ba tunyo so ba yebi o soutenir ndeko Chilombo na soutenir ndeko Chilombo te na journaliste na au milieu du village motuna ya sujet ya suka toza kokota na yo ezali sujet ya makambo ya Noël Tchani je crois Hollandi yango Noël Tchani ayena proposition de loi o elobi ete soko zali ya tata pe mama congolais te okoki kokoma président de la République te ngana za ko bangela ndeko Fayulu parce que toye ba famille te oyebi ndeko Tchani d'abord az américain et lora liboso photo te to longo to tsana no to te mupanzi oyebi likamuso za ba congolais photo suki sango ya biso na biso ba congolais ndeko Isaac yo so lobi lwa wana na kolobeza malamu mais ndeko Tchani akoki kotombola munoko na ye te po na koloba ke vote ba congolais à la papa az américain d'abord tout le monde ba Congo tout le monde tsana ye akopesa loi na te yo tsasko yo ndem to tuna oloba makambo ala po ya koloba na te po ya étranger soki ndeko Isaac na koloba boye eza malamu pona bandeko na biso eza pe aussi mabe parce que ndeto zawa d'ailleurs photo que na système double nationalité ngana na puyango chaque fois oui nazo kende nango ndeko muso akoloba te na poni liboso pays nanga France na ko pona congolais ça dit eko epal soto bito ke na likambo ba nationalité oyo na biso ndeko Isaac ti to ko komesika moko boye komi muso longwa pe na pouvoir mina ko ebisa yo soto bito landaka likambo ba nationalité o ti na mususu eko senga longwa na pouvoir po za to yepe source na ye ça dit eza biloko mo ya encourager te eza biloko mo to lo ba clair ndeko alinga pona pays loko la Congo eza la deuxième pays na yaka mais ça la tête ce qui et surtout ce que ça na ba maloba malam et puis on a bonne foi ya ko ça ba congolais parce que ndeko Chilombo yoti soit disant tata na bango maman na bango baza ba congolais fanda na limiter pour na limiter ndo foot déjà le pongo l'état au boto lango nda kwa tata na ya mama nyonso to yebi c'est important de prendre ça nini côté wana ko attaquer te na lobi nini obi ba confondre ba chose to sala ba confusion bilo mususu oyebi sanga te ndeko Chilombo va kota pouvoir azana mapango mibale ata terrain vide ndeko Chilombo tika osana lupango te wana to sa clair mutuka ni on ndeko Chilombo tambo nango ya cher afa kota bokonze zala te ndeko Isaac biso so toyebi ba biloko wana to za te distraction bon ndeko sa biso ndeko Chilombo non tata na ye toyebi te lupango nya zanga nango ya malonga toyebi te ayebisaka biso soka ye awa tokoyeba salaire na ye akendaka voyage boye na mbongo mo lukuta yebi ba voyage so tikali ti lelo beti 258 voyage banda koti na bokonzi o pe epesi logo moko te lelo pe ba mbongo etikala pete lelo ko moko sisa mbongo donc bref moto alingi nationalité azwa deuxième nationalité biso dozo appuyer et puis asa na souci ya ko salisa ba congolais plutôt to ya ote ngai ya za étranger te faux débat ndeko Tchani na aux américains plutôt il faut soutenir biso démarche on ngana za nango lelo soki vitesse pesami to kokende ko tsango na assemblée nationale to tsango na parlement to ko bisa bandeko nini to appuyer système ya double nationalité ndeko Tchani akozonga congolais akozapa américain dengaza. Alors toleki na avant sujet avant souk auto soir ko souki sana yango oyoki makambo ya procès Vital Kamerhe za kozonga lisusu à qui un appel ba chance ni nous a pesa na Vital Kamerhe pour na ko gagner procès wana na appel oyebi mboka na biso eza eza soni bo yebi sanga état de droit ekangi nani moto nani susu camara te beta lisolo te bo yoka sikonga na expliquer pe ndeko na ngai lisolo to ko beta o to ko beta ya bien o ya ndeko na ngai to beta lisolo ya propre tangu yobi singa état de droit ekangi nani camarade na ya détourner mbongo na présidence za wapi yebi sanga za wapi ana poto akendaki prison sa na poto toke na ba détournement o ezo sa masiko ekangi nani etikali ko kanga mutu moko te état de droit e pona bilongi yango banda le bobenga nga chimanga po soko za muluba état de droit sauté wana komi tribaliste ndeko na ngai wana komi ba propos tribaliste comme omoni siko makambo ngo za rabia soto komi ko ba vérité komi te aza tribal o aza nante na bi banda le komo na ngai komi chimanga po soko ki ba kombo ya ba chi et sauté état de droit sauté soki oyoki kaka o Kamerhe kaningini kangai mais je préfère yango to kende bon bref makambo na bango na ndeko Chilombo to kota te parce que
toyoka ki mwa banungu ke babiloko ngo eza na Dar es Salaam eza soki na kwani neza ba isa ndeko Chilombo yako zo ndeko Chilombo bo biloko na ye ndeko Chilombo sundoli biloko na ye poka ngandeko ne kamera ba wana to kokota te eza makambo mo enyo sale mais sauf que justice bato to Kabila banda ko kanga kala kanga lelo pomoni bazo kanga Chilombo ye ba bato boko kanga na justice na yo lobi pe bako kanga bino. Est-ce que yebi ete comportement oza ko afficher liboso micro et sali ke ba patron na bino ya Lamuka Jean-Pierre Bemba na Moïse Katumbi ba abandonner bino batika bino lelo Lamuka eza na balabala na ko bisolo moko ndeko na ngai Isaac Lamuka eza état d'esprit Lamuka eza ni Bemba ni Fayulu ni Muzitu ni nani d'abord non toko kende Lamuka eza ya mutu tende ko Isaac tango obetali sone saka biso pasi mutema pasi toka geno Lamuka eza ya mutu te mais plutôt Lamuka eza plateforme moko eza na bato ba sepelité ba longwe alobi bon ngana ke kolia nande ko Chilombo bokonzo lokuta po biso so debi muta gagner l'élection Fayulu biso so yebi ata mutu mo vana ndako boyi nango mayebi ke muta gagner Fayulu donc ake ko travailler na ye to lo bateke no ba abandonner bandeko ba longwe ndenge moko na ndeko Chilombo alongwaki ndeko kamera longwe mbusa nyamusa longwe matungula longwe Bemba longwe bandeko na biso mususu Katumbi balongwe non est-ce que yebi ke ko kende na élection na ba campagne électorale esenga amosol oui est-ce que lelo oyo zomona Fayulu ko kende pe ko sala campagne ya malonga pe ko gagner élection en 2023 oyebi Palou tant ba kenda na maponami moi je pensais pas Palou na yebi te so ka zali na banini mais ngana yebi ba membre ya parti nde ba contribuer ka pona avancement eloko pona ko postuler ya président pona ko nyonso pona élection toza prêt tokotsa $1 1000 francs 500 francs tokenda mapona. Merci beaucoup motumituna na ngai ya suka wana na lingi kamera itala kaka yo opesa siko ba conseil na bato misatu ya liboso nga na rosengo pesa conseil ezali bongo ndeko Martin Fayulu. Président Eli continue na lit ko lembate to na simana yo te to ko kende peuple eza na simana yo peuple gotika yo te continue na lit ba congolais ba ebike yonde muto ganyaki mapona mi preuve aneta ngotigeli bango bazo kokate mais continue na lit ko lembate Yami balé na lingeza la ba encouragement ou encourager ndeko Félix Tshisekedi pona makamalamu akosa la gratuité de l'enseignement tout monde projet ti légelu makamalamu ya si asali na lingyo beta suma makamama bete ya malamu pesa laka toke o malamu ndeko Chilombo asali ya kokosa ba universitaire o ya malamu asali ya kokosa biso population o ya malamu asali ya koyiba biso bokonzi et pas kokate ya kokosa même bato bakendaka na se ya drapeau yango ndeko makambu ndeko Chilombo na ko soutenir ye. Un conseil na bande ko na biso ya FCC précisément China Rambo toke ndeko Kabila za mwana mboka ndeko Kabila vandi na côté vandi kolembate eza politique eza politique to ebito ko protéger mais continuer zombongo yibaki pendant 18 ans tia yango na service à peuple et au ça biso bien. Merci beaucoup émission na biso esili. Merci ndeko Isaac.